Non, ça ne va pas. Hein? Oh. Combien de fois faut dire que maman, fumer n'est pas bon. Hein? Fumer nuit à la santé, maman. Oh, dis. Et c'est quoi ça? Hein, Bodo? Maman, franchement, oui, bah, selon nous, ça va bien. Oui, comment pas moi, hein? Yo, ça maman, nangaï. Non, ma cigarette, mais c'est pas bon. Hein? Et puis, je te parle en tant que médecin. Hein? Oh. Qu'est-ce que tu donnes en fumant? Et puis, on se mélange au whisky à ma casse le moment. Depuis quand toi, tu commences à prendre du whisky? Hein? Abondamment comme ça. Oh. Bodo, regarde-moi un peu. Non, maman. Regarde-moi! Non, maman, tu me déçois. Rabi, vie automena kao. C'est pas une vie. On se voit la vie automena est bien. Est-ce qu'il doit supporter un mot? Est-ce qu'il n'a pas supporter le loco? Maman, que ça soit supportable ou pas, c'est ça la vie. Tu sais, maman, la vie, hein, la vie, c'est une succession des problèmes et des résolutions des problèmes. Hein? Soroboy va problème, tu dois cesser d'exister. Parce que tant que nous vivrons, nous aurons toujours à faire face aux problèmes. Hein? Il ne faut pas te réfugier dans la cigarette comme ça. Hé, arrête. Oui, mais qu'est-ce que maman a eu? Na botio na césarienne te bodo ngana botio ningi moso sabotaka na mimi na bumbanga pendant 9 mois ngai pele lo ngana lala kana yo. Hey, expliquez-moi quoi? Non, explique-moi un peu, hein mon fils. Si je peux encore t'appeler mon fils. Maman. Non, bodo. Na supporta iloko wana. Tikanga, pardon, s'il te plaît. Tikanga na se noyer na ngana kati basanga. Tikanga yi. Tikanga. Maman, franchement, si tu me dis ça, donc tu ne m'aimes pas. Maman. Maman, tu sais ce qui nous a conduit à tout ça. Hein? Oui, tout ça dans mon ponanini. S'il y a quelqu'un à condamner, c'est moi qui te condamnerai. Mais nous sommes condamnés au thé. Tu ne dois pas tout de même t'assassiner comme ça. Ça, c'est un suicide, maman. Hein? Maman, je suis orphelin de père. Avec tout ça, petit à petit, tu t'assassines à petit feu, maman. Et tu veux que toi-même, moi, je sois orphelin de père et de mère? Non. Même si je mourrais, na koufi. Non, qu'elle est heureuse. Pour la salut maman salaka bodo. Na salut maman salaka. Moi nanga. Okomi médecin. Nako kufa nanga na keye. Tu dois faire ta vie. Maman, ne sois pas égoïste, maman. Hein? Toi, tu peux mourir aujourd'hui, tu te dis que ça bien, tu as accompli tout ce que tu devais faire. Mais, et moi alors? Et moi qui vais rester, maman? Hein? Tu te soucies plus de moi? Tu veux m'abandonner? Tu veux m'abandonner, maman? Demain là, je vais me marier, peut-être. J'aurai besoin que tu voies mes enfants, que tu voies tes petits enfants, maman. Toi, t'es marié, tu as oublié. Toi, t'es marié. Robala n'engeni. Faut ngana kufa po yobala. Faut tchanga mutuna. Obosa ni pacte. Faut ngana kufa po yobala. Est-ce que vous avez bango? Robala nan. Mais tu commences à besoin de kufa bodo. Na sali mingi po na yo. Na teki mapa, na teki malala, na teki ma boke, na teki nyonso po na yo bodo. Et c'est fini, au commis médecin, coquille. Edo, Edo, hein? Comme dans le salon à Manchester. Azor félin. Yo, parce que pour félin, tu vas rater. Tu n'as même qu'à. Azor félin. C'est pas gentil, maman, c'est pas gentil. C'est pas gentil. Mais tu as le sacrifice comme quoi? Oui, faut gagner koufa. Faut gagner koufa. Pour yobala. Non, maman, mais pourquoi tu m'as fait ça, maman? Pourquoi tu m'as emmené dans ce loge-là? Hein? Il n'y avait pas d'autre solution? Il n'y en avait pas? Il fallait koufa. Il fallait que tu meurs. À ma place, j'aurais accepté cette mort au lieu de m'humilier comme ça. Oh, c'est quoi ça? Réponds au téléphone. Ton téléphone répond.
Allô? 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 Nani wana? Papa Tsakala à faire. Ferme-moi, papa. Je suis numéro là. Makambo nini? Problème nini? Nani? Junior. Azasuki. Azasuki le comme Rasta. Alingini. Eh, tala. Papa. Moi na wana droit na ferme wana te. Azana droit ya koteka ngote na. Qu'est-ce qu'il veut faire? Angasa. Pesa. C'est n'a passé au maman, n'a passé au maman. Junior. Allô? Na lobby, papa Tsakala. Na biboye, hein? Problème ni neza kuna. Na lobby, ye Junior azawana. Lupango nani eza koteka te ferme on eza koteka te pasenga batango ba koso bazana pasenga moko la bango papa ngana lo baka soelite na okaka soelite na biboy lupango wana ferme eza koteka te ozoko lokanga eza koteka te. Écoute, messieurs, je sais que tu comprends. Attention, papa, naebi ko yoka lingala, parce que lingala le bamaka partout à travers la République. Dit, naebi si yo boy, soki o lingo regretter mbongo na yo, attention, faut pas m'intimider, hein. Nous sommes dans un pays de droit. Nous sommes dans un pays de droit. On peut intimider ngaïté. Moi, on a le droit de le faire, mais on a été. Ce qu'on dit, comme on a la justice. Ouais, au pic à film, c'est pas n'importe qui, hein. Tu ne sais pas à qui tu as affaire, toi aussi, hein. Tu ne sais pas à qui tu as affaire. Allez, cette ferme-là n'est pas à vendre. Cette ferme n'est pas à vendre. Tu as compris le message. Eh, Nzambelangai. Ah, Zabanga. Mais pour qui il se prend, Junior? Ce Junior-là, pour qui il se prend? Attends, mon ananyango. Il y a un café dans la été. Bodo. Famille à papa na yo. Ce qui ngati lelo na respectera famille papa no pona bolingo ngana za na ngona tata na yo. Papa ma tenenga kena sa belenga na bolingo mobile nanga. Ya ngana respectera famille papa na yo. Basunga ngai ne loko moko te. Oyebi yango. Muta baba Junior, ni sabanga si Junior. Hein? Lelo nyako ko zo bloka ya mobile ngai. E ba mo mwana na boti. N'importe quoi. Ngai, mwana mobile wana. Maman, tu as dit quoi? Maman. Maman au lobby? Junior a bon ma papa là. Junior on t'a dit à papa le poisson. Junior a fait ça? Tanga Biblia. Okumana ni diakono. Amayaji. Okumana ni diakono. Awe sori mwana. Oui. Soko moni muninga lere mususu za kukipe yote.
tika kaka te lui wana zobenga kamalando na yo lui anda tubala na benga kayo nan kasi papa na sina changer te oyo bozo wakiza banga na bino ngai neli yango kilo sal na tire na komi opesi ngelo kuna hali sima nango nie ezo kende kuboma poison te ko sekisa ngai te zadi mpasi yo fandi awati nazoteka ndako na ngai se kaka ngai nazoteka ndako yabi ndako na yo oyo ko nazoteka yango ngai nayo inde pe za banka zaku kanza tokende fanda kuna zinyo nayo okozwa ye kulukilesika nazo bisao po mwana wana zaka mwana ngai te ngai otali za banka ta zaka ta boki soy ngapi na boki soy tali identique na mwana nayo tokokana na nini zinyo mwana tik tak te biloko nayo otaki na fete ola taki na fete samedi oyo tokende oyo tele synthétique nayo memaka mutu iloko ne yo ozana yango afro na yo zinyo liyo wana peti afro okokana biloko na bino ndenge moko ngana ozolekisa tango yango ozana ndenge wanafanya nini ko FIFA esalisi biso na stade de Martyr et synthétique ya occasion yo kende peta na tata Raphaël tiba na ye na synthétique yango bokanga ta esika ya poto na yiba kika ukuma na makambo mususu lere mukula dibuso ngana lata kanga susa ko lubana bongi nani ya bongi siko ko lubana ngai komi ya sita adi terena mutu naza ko lubana yoko nazoteka iso kuteka mate ndako oyo kuteka mate parce que mwana na biso lero sumba kanga sumba kifuna yoko ozozela kufa mama tikala kulia bumengo nana yibisa ko ozozela wana kutuza ko lubana etande nayo na sina zodi yango solution miel na naza kuna te naza ko lubande ndako oyo kuteka mate zabanga tango sumba kindako oyo alubaki ya biso mibale ya tata na mama alubaki teke ya yo tata oyo kutalubaki bongo yo wanda kuna yo na mwana na yo na minazina bilo ya baumba so baumba nzabi tata limbisa ngai limbisa adimbisa na riwaya za banka adimbisa yo kuna yo soko obotela nga mwana ya mutu muso yele nda kuzinyona yo wana na kutumba bino moto lelo zinyona kwa mwana mutu muso kana kolia nyonso ya ngai ya wana kufa zuni nazokufa bobi papo yo penza ke atikali kaka na pizama ya pamba mutima mabefungula mutima biba kata kutanga yango te fungula mitima lui te na miso ozo banini na lubi boyeko ngai na lupango wana kusala kuna te bamiele na wana poza kusala wana zelo ikusala iloko moko te po ndenge zadi wana ko na yibidi kama ngona nzoto na mwana nangate na buti bana mibadi zabanga na zinyolo yolo kulo komi ko kamatanga ndoki lokula mwana nanga kufunga na komi ndoki melaka bamiele bana mibali te mwana na mwana tata ne yeti tata na yo mtu soki na yebaka ngai me mwana wana zabanga makile na ngana kende ko bota wata na anglais moko ata me sirien tika kaka na fona na ko bota una ndoki ndoki ndena oui yasolot ndoki sama mwana soki na bota kende ata marocain oyo mongo ko kasabanga itula tuli kuna na mboka na yo dinga na pototi wewe lisayo mo yibaki yo longa wana emission nengo wana ndako nezoteka ukuteka epi nazoke ne kuna ya paso kina mwana yango pe clair tina teki soko za mubadi beda kabata mbongwe teka lupango tutala oso yebelo ko tenga na nzoto kumi ko lekisa yango ko jambe kuna kumi kumi tuna loko ni ya chami badi na nzoto yo zo mitu loko yo changa na nzoto soko ozela ndezo poison ne kusala mi kusala te mie na kulanda yote Everybody listen now. Écoutez les cris de paix de l'artiste Dakumu Newman et son cantor. Junior, mon fils, qu'est-ce qu'il y a? Et tu es bien habillé avec une belle voiture. En plus, c'est une Mercedes-Benz. Franchement. Ne me touche pas. Junior, pour qui tu te prends, toi? Tu te prends pour qui, Junior? Pour ton père, juste ton père.
pour mon père. Ouais, parce que je l'ai remplacé valablement. Ah, il faut plutôt dire que tu as assassiné pour le remplacer valablement. Junior. Donc, jeune garçon, lobby. Donc, toi, tu ne voyais que la richesse de mon père, au point de l'assassiner. Qu'est-ce qu'il t'a fait, Junior? Qu'est-ce que mon père a fait? Mon fils, attention, sinon tu seras maudit pour rien. Je m'en fous. Maudis-moi. Comme ça, je vais suivre mon père comme tu l'as assassiné. Elle crut peut-être que j'allais mourir comme lui, n'est-ce pas? Eh bien, je t'informe que je ne suis plus malade. J'ai recouvert ma santé. Je suis devenu même médecin. Et donc, je reprends tout l'héritage de mon père. Qui t'a dit ça, Bodo? N'importe quoi. Donc tu es venu chez moi, tu foules tes pieds chez moi, tu me touches. Ça, c'est la violation à domicile, je te dis. La domicile de qui? De moi. Ta domicile? C'est à moi. Tu es malade, toi. Et puis cette voiture, dans 2 jours, 3 jours, ça va m'appartenir. Ah bon? C'est ce que tu crois? C'est ça que je tu crois. crois? C'est ça Tu es malade. Eh bien, Junior, tu as assassiné mon père. Eh bien, moi, je vais te prouver que j'ai aussi la capacité d'être un voyou que toi. Junior, moi, qu'un intellectuel que je suis, nous avons la possibilité de 10 fois plus voyou que toi. Mais yo, en tant que voyou, tu ne peux pas devenir intellectuel que je suis parce que tu es déjà en retard. Et s'il faut me dire que la kuluna et pas une yo, n'a qu'à prouver, je te jure. Kolekisate pour Nazoyo Kobo. Namoni Ozoro Bananga que Moutouna est commis bien, mais je ne suis pas sûr. Ah bon? Il y a un peu de dose, hein? Ah bon? Qui n'a pas qu'ici aux Ozoawana. Ah bon? Tu es malade. Malade. Parce que tu ne peignes pas tes cheveux. Il faut être sa médecin à Yo Bodo, hein? Tu te trompes. Tu te trompes parce que nous avons un médecin et on m'avait opéré. Peut-être tu ne sais pas parce que et là c'est le plus important pour nous récupérer richesse à papa Nangaï. Mais qui t'a dit? Je viens de l'Europe, j'ai été opéré. Et donc tu fais gaffe, Junior. Naza à mesure il y a qu'on récupérer l'héritage nous sur papa Nangaï. Tu me manques du respect. Attention, tu seras arrêté, tu vas continuer à vous Junior, et c'est ma fils à papa. Un vaurien que tu es, tu n'as aucune importance dans le Canabiso. Calme-toi, mon fils. Bodo, calme-toi. Tu me demandes de me calmer. S'il te plaît, calme-toi. Après avoir tué mon père. Je ne l'ai pas tué. Je ne peux pas faire ça, Bodo. Je ne peux pas tuer mon frère. Imagine-toi. Vous savez tout ce que vous racontez là, je peux vous porter plainte. Mais je ne pourrais pas faire ça parce que... Toi me porter plainte, Junior. Toi me porter plainte. Je ferai Qui doit porter plainte à l'autre? Qui doit porter plainte, Junior? Calme-toi. Qui doit porter plainte? Je peux aussi te porter plainte. Keba Bodo, n'a qu'on porter plainte parce que tu es venu chez moi, tu m'agresses chez moi. C'est toi. Je vais appeler le commandant. Je vais appeler le commandant maintenant. Junior, je vais te prouver. Prouver qui? Prouver qui? Qu'est-ce que tu vas prouver? Tu es malade. J'ai compris que tu es toujours fou, toi. On saura. On verra entre toi et moi qui est plus malade. Get out of my house!
Zote singatunga itosala eke kamarade utala lipomo ya mama nangai naeba kiteso kitobimina mokili nzoka ekoshanze nde boye utala injustice boye vraiment wow ya boye vraiment. Oh, s'il vous plaît, Coco, s'il vous plaît. Hein? Naza na besoin yo obimba papa na yo Coco, naza na temps ya reperdre te. C'est bien moi, le fils de Zabanga. Coco, je suis vraiment désolé na comportement na bino. Coco ndenge mwasi Sadi ofanda te? Non, j'ai pas le temps. Naza na temps ofanda te. Parce que faut nazo en hôpital, je dois aller, faut nazo soigner ma malade na ngai. Monganga. Sadi! Tozo mpayako? Non, Coco, Yebisa naza na temps te. Comment expliquer Bino, vous êtes au courant de Boyebi Yangoya solo que vous savez très bien que mon Bino Junior, il a assassiné mon père, il a empoisonné mon père. Et Bino... Bodo. Distance, Coco, distance.
Distance. Distance, t'es pas le Dis. Donc, jusque-là, Boano, c'est peut-être Naïna Koufa, mais je vous informe que Naïna soit Koufa, Lobio Boano Kansate. Je ne suis plus malade, n'a retrouvé santé dans Naï, donc, net Moutounio, c'est normal. Isali nini? Isali nini? Zio yo lamba oui bomba bangi yango yekutuna. S'il vous plaît. Stop nini yema kama za kubazama kama ya malamu. Dans un apôtre à comédie na bino onati. Comédie nini? J'en ai pas besoin. Moi na bino komi papa na ngai. Et vous teki chose que là azo fona na ndoko papa na ngai. Ndoko papa na moni et non seulement ça, mais azo na audace na impolitesse à négocier à te faire mais papa na moni pas. Wana Selima. Ngako tunazoka na semaine vous êtes pas ko beti na bato akulu. Koko boza mabe. Yo koko ya moi si. Oeta maman na ngai te. Tu n'as pas été ma mère. Yeso ko mama kama solo wana ngai. Wana yango. Tikala ko mama kama yeso ko pela ngai. Na lobi soki kutumoni yeko sala kutunenge yokulinga. Ponga yeko tunanga kufunda yi. Ngana za boye Sabino boye. Boye ça y est junior wana. Yelo ko na za voyou bandit du premier rang. Voyez. Ngana ko prouver que un intellectuel que je suis Nazana ma coquille a 10 fois plus voyou que yé. Na yé comme intellectuel tel ko la ngai. Ah le ko na bino wala ki sendela ko tangate pas comme un moto. Abi ça c'est la ndenge na yé. Alors on va voir. Ah non, jamais. Je ne suis plus malade. Je suis maladité. Et on a comme un monganga pour votre information. Mais le gars, vous avez une poste à côté, n'a pas une poste à binoti. On a coco na ngai, on a ngai na nini. On a maman na ngai. Si ya bambu alamba. Oh, stop. Dis, n'a pas poste à comédie na bino na tia. Je n'en ai pas besoin. Alors moi je vous dis ceci. Vous ça bandit na bino na junior. Je lui donne 48 heures. Donc 2 jours à libérer Ndaka papa Nangaï. Ce qui a continué à refaire Nawana. Ngana ko prouver yena exibino. Alors bon Lukayete. Ça je vous le dis. Assassiner mon père pour lui avoir fait quoi? Mouta boko lié, mouta sali nyoto. Et puis pour vous êtes là, vous savez. Junior. Merci. Lui makamu tusu yo sala kizama na mje. Uzo bangi pona nini? Koko na yo. Ubangi pona nini? Yoza kukiba te. Fa ko metina mbata lo bi koko ye. Oye papa ko baganga kete mbata o kalmi. Yo kalma kenye. Pona nini usala ka soko muni mutu ko. Te na ye bisa yezi. Zina ye soki ya bambu wano sala la biso. Ngai na koza na pazo le tande. Ziwe bimi. Ma wisi. Na me biso ngamute tango. Ngana ko kufa nde. Famina ngaba kutumba yo. Kutumba na. Basi ona sako na bane bele. Omonde ngai nazotika mo. Tika makia. Basi na kokufa ba komanda na kimunanga na kokomao. Na kubeta tatouage zia bambu. Faites par ma femme. Mwana na rengi kisingana di bomu na fina kosa ya kokota sima na dem na ko kendere tute. Mais et puis azaka ka di boma. Pondenga kangi boy isa muta normal te. Ina kimunga ngane wana ba maradi na yeba keba. Akobeta bango tonga ya kanda. Sasa kunoko ngesala ko kumusa ko mona mubali na zaku banga muni ngane mubali. Na mwana wenzake kusungula.
Oh oh. C'est pas possible. Oh, la grande Assitou, noyée complètement dans sa cigarette. Vraiment. Pourquoi ah, c'est pas sérieux. Ah bon, mais même pas. Tu vas comprendre. Mais regarde, oh ici, non. C'est pas normal. Qu'est-ce qu'il y a avec une enfant de thé? Oh. Et c'est quand même normal. Et puis, il y a un tombé. Ah, et ça la bonne. Regarde-moi. Qu'est-ce que c'est, maman? Oh. Tu écoutes là, on est venu te rendre visite. Ah, c'est gentil. Sony. Maria, nous te présentons la grande Assitou. Hein? Donc, tout ce qui a été fait dans Nini en beauté, bien que nous benga mais nous sauté. Ouais. Depuis Mikolo Mingi na bengi na bengi, t'es fan de ça? Ah non. On a changé ici. Vous changez si mon bêtise solo. Est-ce que c'est normal? Vraiment? Voyage, na sali 2 tours à Londres, quoi imaginer? Mais mutuango, na ko bêtise iso ndengeni. Pour avant na que voyage na so benga na ozwa rien. Siko numéro ngwa siko sango. Na lembane ta go pesa ba coordonnées mon quoi. Si je pas oublier. 081. Mais comment on peut oublier son propre numéro de téléphone? Mais la grande Assitou. Numéro de téléphone, ils ont date de naissance, d'ailleurs. On peut oublier tout ça. Comment? On va te belle sans que tu te rends compte. 081 30 Nous te souvenons quand c'est numéro Attends, 55. C'est pas possible. Donc 55 hein. 5 nationalités déjà à 5000 balais. 660. Et c'est normal, hein? On rate dans les bissau. Tu vois, Assitou, tant on surtout que tu devais nous rejoindre pour un Koboya. Tu vois maintenant, là tu es à l'aise. Tu peux te permettre n'importe quoi. Ce que si à ce moment-là, tu nous avais rejoint, mais peut-être tu serais très loin. Regarde comment tu es. Là, tu es vraiment à l'aise. Moi, je suis à l'aise. Ben si, les gens t'envient. Je suis pas à l'aise. Je suis à l'aise. Je suis pas à l'aise, non. Comment ça? À l'aise. Mais c'est Kofi. C'est normal. À l'aise, moi à l'aise. Mais à quel prix? Oh, la grande Assitou. Si ce n'est pour ça, mais oui, maman Assitou. Bon, mengonyo surtout oyo, bazui yango sans sacrifice. Les alliés éphémères. Et zo panzanaka ndengwana. Bon, yo zol ba bon mengo oya ngana chérie na Bénédicte. Oh, nous sommes toi, non, tout ça, me dit. Ah. Vous c'est plein, on est yo monde tout ça sacrifice. Bon, il y a salut et bien. Ah. Maman, neti ngai papa maman bandeko tout na sacrifice donc na kanga mona. Tu vois, c'est tout. Il n'y a pas sujet à se plaindre. Félicitations, moi. Et moi, je couche avec mon fils. C'est bon. Bon, la grande, là, n'est pas... Qu'est-ce que vous prenez alors? On est venu toyer pour notre épisode. Oh, monsieur Kofi, s'il te plaît, yo kanan, mais toi qui as fait un petit soir, mais la fait. Maman, c'est plus important, si quoi. Au moins, Myriam de Tolina. Bon. À découvrir ni mo boye mboka moko wa cigarette là. Ah yo kana ma kana muto ko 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 ndenge ni nzambi. C'est pas ni faut que et encore. Regarde ça nini. Monsieur maman diminuer na s'il te plaît. Yo kana ma mo important. Obi ke yo sola la biso to ke liboso. Non, Assitou, s'il te plaît. Tu ne veux pas faire notre présence. OK, ça. Toyer quoi biso marmo est plus important que ces histoires de pacotille. Bon voilà. Nazaba deux tours on a sur la télé tu vois. Na même quand même stock bien, il y a un de la côté sur la Paris luxe. Mais Maria m'a trouvé nini mboka mo asikabo. Il faut toquer ni na on na za bengelo na aujourd'hui. Ngana ba détail au bien té. Soko moni toye na Maria pour na yemoko aibisa de vivre voix et puis à outi na Taïwan, c'est qu'elle a trouvé vraiment na cadre d'affaires. Elle est là pour te le dire. Oui, maman,
Maman, si en tout cas, mboka wana na kosa ote so ke nous se retrouver. En tout cas, mboka wana ba ote ka tout ba bijoux, bilamba, ba matériaux à construction. Donc tout vraiment était comme un primo agréable. C'est quoi ton Kemgoni? Tout dépend de toi, maman, c'est tout. Oui, tout dépend de toi. Je pense que ça m'a même dit que la semaine prochaine. Mais d'abord, pardon maman, surtout d'abord, il faut mettre de la discipline, un peu d'ordre dans la vie, parce que la vie que tu es en train de mener maintenant là, même si... non, moi je trouve que... Mais c'est Kofi. Oui. Ah non, bon, ça va, tu es non. Il faut comprendre, hein. Mais parce que... Non. Oh, grand prêtre aimé. Grand prêtre aimé. Le problème. Pardon, on va gêner wana. Faut envoûter ngati. Kosa blague tele longa na to beba na mabea. Mais qu'est-ce qui se passe? Ozoto na ngoy mambo ele kate. Yo lingo baki makambo ele kana fina yo bien ngote. Assieds-toi chérie. Au moins lelo. Longalbo, on a sopelo si. Kitsa maboko na loba nao. O manga na sese baje. Yo ngo mambo ele kana fina yo bien ngote. Papa, olingo sana ngani. Ko linga yo zaki punition na vinanga. Ko linga yo ezaki punition na vinanga. Na tobola ta miso na manzaka. Ntoki. Nabi depuis na lingayo. Nazo comprendre ce vilanga te. Zemi, tout ça nos 3 ans. 17 zemi et longwe. Papa. Ongo sana ngani. Dede, bambongo nyoso yo pesanga ata 100 francs na ona liate. 3e point. Ola tsanga ni longi. Depuis ngana yo to lingana ata mkomo mutatenga na nzela te. Soko yebi likamu na vie nanga avant na isa mama na ba yo salo kuluna awa. Yo mo banda ko delfonga kaka sikone na ya. Calme-toi. Calme. Siko o delfonga to delfonga te. Na lobby kitisa mo. Na okitsa mutema te, na okitsa mutema te. Kitisa mutema. Longa libo na bambo. Malembe chérie nanga. Omoni lelo. Kusima Calme-toi. Na obima. Calme-toi. Tika na lobby. Lelo na obima ebembe na ebiso. Loko ka liwa nanga. O bomanga lelo aw. Na ebisio. Kitisa. Na telema ke la solution. Telema na ba no telema ke la solution zo kate. Telema. Peso zate. Na ebiso lelo mo ko kufa mto obima ebembe za na ebisio. Kusima ngate. Solution zate. Na otu no solution zate. Solution zate na otu na. Solution zate. Chérie. Ça va? Chérie. Then you va garder. Hein? Mon bébé. Ça va? Ça va bébé. Jabo moinanga e anona tunananga yana papa bolimbisi ya papa nazoluka papa ya biso akomela yenga na adresse na Kinshasa. nayebi yango te bakomi nayebi komi nango nayebi yango te siku nakendeke nikabo ye boma trop ici faut kolia ba petit on va plan zoluka ba shide mo na te méchant. Papa, adresse où là? Adresse où? Raison. Où papa? Papa non.
Non, venez, non. Où ça va? Où ça va côté au temps? Oh, yo tu es. Petit bas Congo. Petit bas Congo peut va bien. Hein? Hein, ma soeur. Yo, j'attends. Bon, moi, yo. Jeune fille, maman. Jeune fille, ça va? Jeune fille, ça va? Libyen. Ola Libyen. Ngai docteur. Docteur. Yonani. Komona Yonani. Ngai docteur. Tu t'appelles comment? Est-ce que ça va? Ça va, hein? Est-ce que ça va? Ça va? C'est pas grave, hein? Tout ira pour le mieux, ok? Elle a parlé? Oh, pas encore. Mais c'est pas grave. De toute façon, il y a des traumatismes crâniens. Mais côté on il n'y a pas de problème. Bon, ils ont un problème de gravité. Je crois d'ici là, elle va
Elle va retrouver sa lucidité. Ça va? Ça Maman, va? Omoni, maman. C'est quoi? Azana quoi? Moutazana comment? Non, non, c'est-à-dire le qui choque Namutu. Alors, faire perdre les connaissances. Mais connaissance na sens il y a comaté, peut-être au cancer. Vous avez juste un qui choque wana. Et puis le rose première fois comme on a dit ça et puis dans milieu mon boyé inconnu devant des inconnus bah brutaliser les sous. C'est ce qui a fait créer vide dans le cerveau na donner à zawana. Apparemment aye biko azo pied ba kolobate et voilà. Mais de toute façon, c'est guérissable. Elle est mignonne. Oui. Mais de toute façon, elle n'a pas encore retrouvé ses parents, donc tu seras obligé d'être avec elle. Tu veux manger? Tu as faim? Tu as faim? Non, mais de toute façon... C'est quoi ça vide, hein? Oui, mais c'est question à temps. À se rétablir. Alors, maman, j'ai une intervention chirurgicale, donc il faut comme un peu attendre. Mais dans le lobby, oui. Il fallait que nini wana nini mune bateau agressé qui wana. Oui. Choc wana na zo qui ezo simba. Ah oui. Ah oui, mais il fallait au moins avoir kinésithérapeute. Bon, Dani Bilongo atindela kinga kisi. Et pas si Ndongala. Ah oui. Mais j'étais avec si Ndongala. Si Ndongala mutaki nango. Elle nga bakisi wana bon mona mais nazo mona ezo simba kate. Ah d'accord. C'est pas grave. Et puis l'homme sous penani Dadie Mondo albaki rotinda. Je crois que hier on entend un peu où ils sont compatibles na ndengo zoyoka. Et puis non, c'est pas grave, c'est question. D'ici lobby ko yana. Mais aux amakas c'est ali massage. Massage? Oh, oui, massage. Il faut pas masser. Ça va? Est-ce que ça va? Oui. Ça va? Masirika. Masirika? Masirika, non, Masirika. Oh, jeune fille. Non, calme-toi, calme-toi. Ok, ouais. Tata Moissi. Comment on a dit? Masirika. Masirika? Ah bon? Gloire à Dieu. Yaka. Non, n'aie pas peur. Yaka. Bovanda, ouais. Oui, parce que Bovanda. Papa? Docteur Munganga. Bovanda. Oyo, maman Nangaï. Mtimboka. Ayaki luka adresse ya papa na ngai. Papa Nozara. Nayebi te. Obisaki na ngai. Ça va calmer. Calme-toi. Vanda. Papa. Non, Vanda. T'es collé là, Vanda. Vanda, hein? Non, Vanda. Ah ouais. Vanda na kiti. Vanda na kiti. Voilà. Ça. Ngai mutu nazwaki yo balingaki basala yo mabe na bato na bana mibali moko balingi basa ozoyeba balingi basala yo mabe bana mibali moko bana kokangama na saki na yo te oyebi te bakimaki na biloko na yo bakimaki bayibaki saki na yo sikoyo nga nazwaki yo okweyaki ozwaki problème na motu ozalaki awa oyoki docteur oyo mwana nanga ye mutu assoigné yo docteur oyoki voilà donc calme-toi en attendant pour bayibi babiloko na onyo sozaki nango je crois na adresse ya papa ozaki nango na papier donc nous soki mais en attendant ozala awa ti tu ko retrouver pa papa na yo azali d'accord donc sens-toi à l'aise donc problème ezate oyo maman na yo
Bon, alors, ma Sirika. Comme on a eu, hein? Ok, c'est bon. Comme ça, maman, elle peut s'occuper de yo. Ok? Bon, on a besoin d'antibiotiques. Hein? Parce que le plus important, il y a moi c'est ça, donc amnésie et sili. Donc voilà. Oui, Ngai, docteur. Ngai nani. Ah, voilà. C'est bon. Ma Sirika. Allez, bon. Les cas n'est pas Claudine, ma foi là. Ah, d'accord. Les cas là, le bac à maman a vu ça, il doit quoi. Ok. C'est bon. Alors, tout est bien. Ceux qui m'ont dit que j'allais côté à Kassai, je crois que le président Calais a un avion. Comme ça, tu peux aider soit à retrouver l'adresse de la parenté. Le président Calais a même mis un TKR, Trans Kassai Air. Oui. Pourquoi amener ça? Non, poser ma question sur la fois. Allez, non, c'est pas bon. Hein? Malé. Ok. Bon, allez, au revoir. Bye. En tout cas, miracle, on a moyen. Bon, d'abord, on a barre. Alors, on a comment on peut savoir mon bon. Il y a une zone de bon. Oya kaka vina yo ya kaka parents na yo ozaka so parents na lo malote yemsa bango na kana na ba parce que ba moni bango na ba c'est non alors so yelinga mama kambuana pona maman je suis désolée hein. Je suis vraiment désolée d'occuper bango té d'occuper tout parce que la pesi bango mbongo nazo pesa bango mbongo chaque mois chaque fin du mois nazo pesa bango bon miracle ah na ko ça miracle té il y a pas bien enfin notre cela s'il te plaît. Bah on goûte pas sa chance hein. Bah parents ne pas sa chance, bah la chance mini, bah la grâce. Bah après ça bon fêlé bah c'est l'autre. Pas si au biso mon apport dans un bon moyen bien. On a pas dans mon moyen bien. Il y a une bambo la thé, il y a une maman soussou, il y a une maman thé, il y a une maman nanga moya na zo kufa. Problème Mira. Mira? Oui. On te kufa problème ni. Hein? Problème ni. Ya Ovan. Ya ça vraiment c'est vraiment maman problème? Hein? C'est quoi les là? Les matous les langues problème? On a un problème. Hein? Non, moi, on a vu dans les airs. Il y a la bête sur la fiancée, mon azale. Fiancée? Miracle. Madame Banda, vraiment. Il y a un peu là-bas, vraiment. Au rôle, c'est pas si elle est là, c'est Maman Banda. Il y a Maman Banda. Qu'est-ce que Maman Banda? On a un cancama et mis sur la boîte. Comme ça, Baboyo. Baboyo? Ya. Tu sais, la garçon a 3 ans. Ya. Vas-y, mais le monde a 17 fois, vous imaginez. Hein? 17 fois? Miracle? Il y a l'imsa la bombe là qui. Yo, comment monter récupérable? Yo, comment monter récupérable? On va récupérer on est gagné. Hé! Miracle? Ya, naïe pour. C'est confiant, yo banjo gangi la ngai sunde. Mais miracle 17 fois, miracle long la zème 17 fois, 17 fois. On a té, on va na pesa na bango ya. Ata 100 francs na liat. Bon ko limu ngana ba sac ya. Et comme maso na za mbona côte na boutique bon limu. Na ko vraiment mouiller bina carte ya. Na zo kufa. Siko bokenda na ko longo la bazemi. Ya na koma ta ata mkomoto. Zemi zo longo ya ngumo. Zemi zo longo ya ngumo ko ya. Zemi zo longo ya ngumo ko. Zo longo ya ngumo ya. Je comprends tout. Fatou. Oui. Invité, on a eu tous nos amis. C'est fini. Yokana. Mina lobi miracle bandaka la wana ozeli koma 17 fois yoko yebisa ngai maman. Mbongo zolimwa. Bazemi eza kolimwa. Mais tu quelqu'un qui m'a dit moi encore les kilanga. Kaya on a beaucoup de moyens. Pas l'enquête.
Non. Yoka. C'est fini. Ah, ici, dit. Bébé. Ça va. Chérie. Ici. Bon. Chérie, lève-toi. Tellement. Et de l'autre salle. Ok, kobanga souté. Nani ko mona ma misuna yote. Ça va chérie. Merci là, ça va. Na yebi place na komema. Oyoki? Merci. Hein? Et pas mutu moko yé akosisa na seconde makambo oyoka ngo souté. Alors na dingo mona ma misuna to kolela souté, kolela té. Problème on est déjà résolu. Yaya. Ça pasteur payé wa. Pasteur. Oh. Toza likolo mata escalier ka nini. Mbenge pour là. Makambo nyonso ngai abongolaka makambo nyonso ngai abongolaka makambo nyonso ngai Mama kaka? makambo nyonso Mama kaka? abongolaka makambo nyonso. Oh Seigneur, et je te bénis. Seigneur, toi qui aujourd'hui tu as essuyé les larmes de cette veuve. Seigneur, toi qui as pensé à ces douleurs. Seigneur, tu es notre Dieu. Je te bénis, mon Seigneur. Papa, regarde ces souffrances. Seigneur, je te bénis, mon Dieu. Je te bénis. Seigneur, la veuve de Sarah est là. Ma soeur. Papa. Oh. C'est quoi ça? C'est quoi? Vous savez non. Papa, maman, c'est tout. Les gens pasteur. Yo, pasteur. Le programme, tout ça, pasteur, va tenir sur terre. Hein? Ok, le programme, pasteur, ça ne veut rien dire. Quand c'est un pasteur, qui me battait, franchement. Ah, c'est tout. Tu es fou. Bon, quand c'est un papier, bon, on va te ça là, on va foutre à la rentrée. Alors, on peut se dire, on va ça là. Et puis, on a il faut là. Excusez, maman, c'est tout. Papa. Nalobi na yo nga na invité awa te. Pasteur, na invité awa na ndako na ngai te. Soko moni moyen te okoki kosima nzelo okende. D'ailleurs na moni faut kende kaka. Osima nzelo okende miracle on na nga na te. Maman. Miracle. Ola ndanga Asa pe pasteur na. Ndanga ina se. Na lobi ndanga na se. Maman c'est tout. Nga papa. Papa osalo kende hein, osalo kende. Miracle. Na komi démon. Naza sungate ma soeur. Bon, comment mon limi nangal 2 ans après. Je suis ton pasteur. Ah, l'ingratitude. Maman Mira. Oye bien, adresse église. L'église T. Miracle! Nasolo banoni? Yaya. À quel ante? On a pasteur. Kita rasté. Ah c'est tout, ngai pasteur. Kita rasté, nalobi kita rasté. Nazoya. Pasteur tala. On a fait les cas où il faut les mots. Yaya la mka bien. Nama takuna te ya Miracle. Nama tate. Nazoya yaya. Kasi keno kaka muni yaso asilikiza kabisa. Ya kama l'église. On a yé na yo. Kayasi. L'argent change. Yaya, using cancer. Nalobi okita o zoka mete na. Nazo swasa yaya. Mais papa, nazo tene na ngai. N'oublie pas que je suis le pasteur. Ton pasteur. Papa. Ah! Eh bah j'ai mis sur ma salle. Et ma retraite, et ma veillée.
pour que tu sois quand même na bâton de Mokpamboula. C'est comme ça que tu remercies ton Dieu. C'est comme ça. Oh, bonjour, ma Sirika. Sangonini. Ah Okani Sengai quand même. Oui, mais toi Namono Messani na Kisasa. Apparemment, sur les choses en Mboka, ils ont sauté. Ah bon? Oh, mais c'est dommage. Là, mais la whisky, hein? La Sirika. Pas whisky, bah tu as maman, la Sirika. Mais bon, le coup, on se dérangeait au Kanisingai, au Matelinga, dans Moti Awa. Alors, on a ça le plaisir, mais on met les billets parce que on a supporté à Moti. Je peux me candidater. Ah oui. Parce qu'on a fait la mélarité, mais on s'est forcé quand même pour te faire plaisir. Ok. Voilà. Ah, ma Sirika. Gaza en plein travail. C'est quoi le kaka? Ok, ça va. Tu vois cela. Parce que nous avons comme un projet mon robot. Nous avons l'intention de faire un centre Moko. Il y a santé pour les orphelins. Nous avons le orphelin. Tellement j'ai beaucoup souffert. Mais bon, quand cela nous tient, on peut parler. Oui, bah, vas-y. Mon docteur, je remercie la maman, oh, ça c'est la moindre des choses. Merci, mais ils ont vraiment le moment marqué vraiment la vie. Mais na habité sans bino, na habité na ngala sukandeni na kishasa na hivi na kishasa te. Mais maman ya mbingai aidenga longa na maboko batana ba menasa kingai, ameminga na hôpital yo soigner na futi eloko te, tala le na la komi. Na kumolata kuti na kuleka batho ba bota ma ana kishasa. Mais naza mona mboka maybe pipe kishasa pila on est on peut bien mais naza à l'aise naza bien pas besoin de chanter donc un peu. Merci vraiment de ton invité la. Non ma Sirika, tu vois dans le baki c'était vraiment la moindre des choses. Enfin, excusez-moi de temps en temps, je te parle en français. Oh, il faut apprendre. Ouais, mais ça. Au moins, Ngai naza docteur, naza médecin, naza munganga. Donc pour Nangai, ma Sirika, Kobiki Sabatu, ils ont devoir. Hein? Et non seulement un devoir, ils ont kaka devoir, mais ils ont lippé plaisir. Hein? Dans les anaranissimo.
pour nous salir ça. Donc vous allez vraiment à l'aise. On moni awa ils pas na yo. D'ailleurs moi je te considère Nazo mon la petite sœur nangai, le ko la pe na botamaka ngamoko, fils unique et maman kutoko comprendre et c'est ngomo kazana ngondenge yozawa. Donc sois à l'aise ti mkolo on peut retrouver ma trace ya papa na yo. So moni ko ke na yo bon, il n'y a pas de problème hein. Mais en attendant ma sirika et le rognon sozana mo pour ça. Pour hésiter, c'est nangai, na osaila. Yango moni ande mikolo ba jeune fille bazola to là tu vraiment tendance hein. Donc on a vraiment au s'inquiéter pour la société. D'accord? Ah, voilà, la sirika. Comme on a bien. Ah bon? Comme on a dit tout comment. Oh. Merci. Ah, merci beaucoup. Ah, yo pe comme on a zakito quoi? Ah, tu as vu. Ah oui. Mais donc nous là ça boy ko na docteur là ni yo so fait l'équipe. Donc na tina makanisi mo susuti na o vutne la kana linya ngo kutte ko zo ngambuka na linya na ngamu. Ko na ngamu ko docteur. Na o yo seli ko na ngai na mama. Ko bosala nyozo tu boni to. Oh. Non mais c'est vrai, Ozan a raison. C'est-à-dire ce qu'on peut faire pour toi, c'est que là, je vais faire en sorte que comme Mamutu. C'est-à-dire qu'il faut que ta classe, hein, va ça le test sur le niveau nini na humanité. Et ensuite, ok na université. Et puis aux Moussala, faut oh. Merci. Hein, et puis au besoin qu'on m'appelle infirmière, hein, au travailler dans la compagnie ya nayo que je suis. Voilà comment bien comme baptême. Mon tout mon anga la maman. Ah, docteur non ça nous ta notif. Non, ils a TVT. Oui, allô? Ah, d'accord. Non, le rendez-vous là, c'est pas pour aujourd'hui. Il y a mon assistant qui est là. Ouais, aujourd'hui c'est mon jour de repos. Ok, d'accord. C'est pas grave. Non, aujourd'hui tu vois mon assistant et puis il va te fixer un autre rendez-vous. Ok, merci beaucoup. Ciao. Oh, on est malade nangai, à Boussane rendez-vous. Oui, il n'y a pas de problème, mais surtout Yaya. Oh, Masika. Sûrement au talent on a TV, hein? Ok, d'accord, allez, c'est ça. D'accord, je suis en train de travailler, Olivia. Pardon. Ça va la prise. Ça va. Ma camouflage, c'est une remarque deux fois. Ce qu'on a bien, il faut que le client fasse. Non, que ça y est derrière. Voilà, on a tout le temps, il faut répéter le mot, tout le temps. Faut y avoir un mobile à l'ingénieur. Ça va le sans que le okiti, kitana sœur. Il sent que le. Oh, comment va yo, bête sans que le. Mais le cas que où on couvre la terre, client vend, qu'on faut aller en face. Sima, atina yebsa yo. Kasi le quête wana, yango wana ndepesa kambongo. Tango na konimisa soki na tourner gauche droite. Ba ko isimbongo. Okoko ko banda ko déplacer na yo. Il sent que le. Osope na yo, il sent que le. Comment on dit que ça voilà on va la client à côté à zo prendre pour la partie. Wani ya zuwa mbote na biso.
Sambote. Kalambu takakala. Yango talo banano loko moko papa. Bino bokokoti kabiso kimyate. Likambuto elia weza teso ke likambu ya ndenge nini zakaka. Toza déjà bandeko bana bazana kati. Alubaki yango. Ngaki olati bien en tout cas papa lelo. Ah. Yango na kito ya po papa makambo yusa biso ki biso mikolo to kangi miso. Liwa ezo lukasoso mutu ya mutu ela. Biso dosto bongisi za banka. Tokolinga teli susu oyo wana atikali yokola zinyo. Akende kokufa kaka boye liwa ya soso. En tout cas oyo zinyo azokufa eza liwa ya mwana petrol. Uzo sentiri penza ngonge kuna nani mulongosi kuna aza kame mwana mutu boko tikete azokufa place oyo nanu asambite. Yango tolinga kibino nde boke nanu ko basiliwana oko bwaka wana pona nini? Tega silite tango nazo kitisango bo banzo bezotu. Ebongo banda bokuti na ndako ya bino tibo komi autalaki yete po ya okobungisela ye yango. Yango na lobi. Tuzalaki place. Omani biso to kei kuna isika bakangia yango zezi nyorango. Mama. Yango mukima makasi yango bodo yako bima nango lokola sapato ya basoda boyazi yango wa. Papa toyoki. Bo bondera ye. Toyoki. Baso biso to koma wana na porte kutu baboy to kota to mona ta ye zinyo nango kuna na kati. Asimbi basoki milinga mibare ya zinyo boazo tuna. O nani mukono mwana oyo. Tolo biso. Soki bopuseni yako nango nkete bino. Nkete biso papa lebeli yango kunda za musiko ko nkete kaka nkete biso. Bangi phrase wana to bito yako bondera bino bo bondera mwana na bino abondera koko na koko. Alobe papa. Ebise koko na bino to koko na biso. Azali tata leki na yepe ayuki na yema. Bomoni bodo wan. Bodo sakoli. Na nyonso to yo bino bo saraka mama na ye bodo. Na papa. Omoni za bank. Bokilo na beso azaki papa na bodo. Bodo azana plein de droit ya ko récupérer biloko oyo atata. Yango tubuye yango kite. Sakol. Yango na tuna yo. Azala ndeko na ngai ata ufinginga na kumona ngoma bete ndeko na ngai. Jeskia kenda wapi? Sakol. Sakol uza kufinga wana kufinga te. Azali ndeko na ngai ye na mbanza kazingana kinkanza. Yango na lengi na tuna yo ndeko na ye. Na Mario akenda wapi? Na ebisa ko Nicolas te yango telo koyo. Biso écoutez. Tozana tina ya rapport oyo bino boyo kopia bisote. Bodo asa la revanche te on s'en fout pour nous. C'est que papa bino benza boza bande ba incapable papa nangai. Po ozo confirmer yango boza ba incapable. Po ndako bozo fana ndako ya mwana ya pauvre za banga. Asombela bino yango. Comment beaucoup de responsabilité na tête bango bango mo lekisa. Kono na yako kutika ma kaka ndenge wana bayamba kana bango. Bino ndemo ndimo kobenge mwana na bino matoi. Mwana bodo wana za kina na mutu na malamu te. Tamu sima kambona zo sala yango na se ya ikuti ya liboma na ye akoya kuboma mutu kaka bali. To perde biso bino bokotika na mwana bino wana. Kibuki na bino mutu muka zo nkete azalite. Boko gangela na. Nazo gangela bino après tout. Bino pele lekisi. Baninga bakoya kusenga budimbi sibuza kumona badulo kola bantaba. Te lokola bino boye baka munyoso. Ela ko mutakola ta akola te kama beta salere abi na presse aziro ko alati so kisa oyo ata na danseuse to ko kwaye yango nga kutu danseuse ya nini ngamtu na na lati mode danseuse ya nini na lati mode ko bomo to sala ni nini to ko zwa sala moto oyo azangi mara iko sangisa biso na bino sa kufa alish na sema na sepela mafu luka mama na bodo bilamba lokole uti ko mana bodo ne luka okay sala mojo ngai mutakina mpuebutakina ezani bloko yo lati wa na ndengo alati manzako ya bila kwa eskimo kwa eskimo
Pardon, expliquez-moi non. Maman, le jour où on a eu l'auto, ils ont... Maman. Non, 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 où tu vas? La momie aux autres, mais la chambre maman, où tu vas? Oui, non, c'est pas vrai. Pardon, expliquez-moi non bien, bref, le bal non bien. S'il te plaît, pardon. Non, il fait rien. Non, s'il te plaît. Est-ce que c'est quelqu'un? Calme-toi. Pourquoi tu es calme? C'est calme. Mon Dieu. Aussi, on doit t'expliquer où tu es ça, Nina, maman. Ok. Mais si on a la chambre, maman, et c'est quoi? On doit faire la tête. Calme-toi, maman. Risque de nous attendre, maman, ou yoka biso. Ah bon? C'est pas. Il y a un que ça va répondre. Non. Nauti comme soyez qu'on prélever attention. Ok, so maman, attention, là, va tenir au temps, on va se non, c'est-à-dire, je m'apprêtais. Je te promets que non, mais on s'est prêté. Je veux dire, rien fait, mais mon gars, Nauti comme soyez attention. Ah bon? Rien. Vous avez maman, attention, la tenir, maman, à Otio. N'a que tant de toki, et ça va. Sco, nous, toki, vous avez dit. Non, il fait chaud. Ah, il fait chaud la chambre, maman. Non, est-ce que tu peux expliquer la vraiment? Ok, attends, calme-toi. Le temps que je me lave, et puis je suis désolée. Non. Pardon, expliquez-moi, pardon, les gars, ma caméra, c'est rien passé. Attends, moi j'arrive. La nazo soukola. Oh. Masirika. Papa yango nani na lobi kaka. Loko yo moko lobaka ke moyen nani ngai natambola mobile moso ezate. Bodo pe moyen natambola moso moso ezate. On a ko biso problème yango te. Moi moso na nga nazwaki na lokola ndenge na expliqué wana azalaki na pasi sikoyo ekomi babolingo papa yango wana nabangi nga bible non nayebisa yo oyeba problème ndenge ezali. Merci mingi mama Loketo. Omoni ndenge nalobaka na lingomba na biso tobomaka moto. Nayebisaki bino avant na lingomba na biso tobomaka moto te. Kasi soki tomoni eloko to moto oyo alingi kocontrecarrer action na biso, tosalaka par tous les moyens to écarter ye na nzela na biso po ete nzela na biso ezala sembo. Na yango esengeli omemela ngai foto ya mwana wana. Justement papa na yebi tamso gogo senga pe photo ba photo tamso mwana ngo mona quand même na ye nango eza ba photo loko aza ba parente ndenge abunga wana fallait kokanga kangi ba photo na ndako bodo bana kokangi ba photo la na télévision malheureusement ti wana pe to mo mo pité yango nazwaki photo moko na chambre ya ye bodo yango wana ba photo tokangaki. Ok. Merci mingi na ndenge oye na photo na ye. Na yango maman asitu pesanga minute moke na yeba eloko nini na kosala na mwana ko. Papa. Oui, Bodo. Oui. Naza na nzela nazoya. Naza na nzela nazoya. Mais biloko na yo eza okolia monte. Il faut kana ya.
Maman, c'est tout. Papa. Na lobi boy. Yela ngai mwana wana awa ipana ngai na mona ye. Na yebi eloko nini na kosala. Na ye. Yaka na ye awa. Ça va papa, ce qui est là au moins tête lobi na yana. Na lobi oyela ngai mwana wana awa 1 point 1 trait. Bonjour ma soeur. Bonjour. Maman, c'est ta zaï. Azati. Nga koko kombo na ngai révérend pasteur Jean-Paul. Nayeba na mambanda kala. Bon, moni bata mo le. Pasteur, tu mona mabe. Tiens, pasteur, il y a cause là où mais la taille. Vous êtes gentil, comment on a? Ma sœur. Vous accompagnez, hein? Pasteur, tu qui est ce acconya comme une porte. Amen, ma sœur. Nous avons papa. C'est ma Erika. Ah, ma sœur. Pasteur, on met les locaux. Ah, non, merci. Merci vraiment. Moni, attends, moi, ça m'a cassé. Mais en fait, nangana mela mais non moi na mela lokote. Limbisanga tambala sima. Omoni mba mama libosto kutana. Na gentillesse na yo ma sœur, surtout les premières fois ah bébé ngana kinga. Mais et yango te ko empêcher ngai ndeko na tala mondimi. Oh, ya sali gentil. Ma sirika. Ya mama Luquette. Pasteur, nazale qui a maman si tu t'es. Mais yango na sepeli vraiment ndé na kuta na pasteur. Amen. Naza ba problème na yeba ité na partager on a nai. Amen. Nga na Kinshasa. Ah bon? Naza ndeko maman si tu t'es, naza mwana na été, naza membre famille na été. Otemboka pasteur.
nayaki koluka adresse ya papa na ngai. Nayebi adresse te, mais bakomelaki nga na papier. Donc nakitaki place bakitisaki ngai, fali natuna adresse mpo balakisa ngai avenue mpe commune nango. Nakutani na bajeune garçon mo boye na re yango bakitisaki nga. Bajeune garçon na ye kosi renseigner mpo bapesa nga adresse. Et ça qui pasteur a menacé ngai, balingi ba violer ngai. Seigneur. Après na komona mama sito ayaki ko aider pe na muto aidaki ngai, alongoli ngai na maboko na bango, na miyebaki susute po babambaki ngai libanga, wana selo ndenge mama sito expliquaki nga, na yebaki susute na ko se retrouver na hôpital. Après na ndenge mama sito ayaki ko yamba ngai, kwa mona na ndako na ye. Na docteur, mais... Le docteur, on a... Docteur, moi la maman si, docteur. Bodo. Oui. Comment docteur? Oui, comment docteur. Ah, Dieu merci. Grâce à elle, je me soigné kinga, ayamba kinga à l'hôpital, la commis bien, bayambi ngai. En tout cas, il a vraiment famille moko ya ko remercier. Amen. Pour aider nga vraiment lui à se retrouver. Mais adresse ya papa na nga na yebite voir même papier ba komi nga na mona ngote bilamba sac na utaki mboka na mona ngote le pasteur le ko sala nga pasi mamu nazo mona na ko pasteur en tout cas nazo ibati ils ba mystique tout en tout cas nana na subir te pasteur na lota bandoto mabe nazo mona Noyo kabasoa mabe na kati ya ndako parce que nazo bima na chambre de pasteur na bimi na couloir na koma na chambre ya maman assis tout donc yo ka c'est comme si azana mobali na kati ya chambre donc kabasomo ya mabe zo bima wana na pusani lokwa na yo kaki na ngana yo kasoki zande mpo ngana yebi tozaka misatu na kati ya ndako pasteur na pusani pembe na oki vraiment que non maman si tout ana mutu na kati ya chambre. Pasteur, na moni porte lingue fondama. Na bata mi muke, na talaboué. Docteur mutazo bima na chambre maman pasteur. Mabe wa baza ata mwana na ye. Non pasteur. Asa mwana bien sûr. Mais pasteur, docteur bima na chambre maman. Sentir polele et tirer polele et puis ils emballent liboso te docteur. Jesus. Na mona mama bon pas docteur. Na meki kolanda ye na tout na ye bandu pesanga en tout cas pasteur na habité naza sous à l'est pasteur etika nzambe mutu andingaki oya lelo po bango bazate nazwa temps ya osulano makambo en tout cas pasteur izolekela nga papa izolekela nga sunga nga pasteur ma sœur yango maman assis tout comment qui ma prière makambo eza assez mais maman osambelaka parce que banda na Kinshasa nayebi na Kinshasa penda malamu te question oyebi Kinshasa te est oso yamba Yesu Christ na bomoi na yo parce que là tu es en face des esprits impurs. Seul enfant de Dieu n'a ma coquille. Il faut faire face à l'esprit aboué. Bible lobby, dans Jean 1:12. À tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Ma soeur, tout le monde peut se dire enfant de Dieu. Tout le monde peut se dire créature de Dieu. Mais il y a une différence. Namuto oyo abengi Yesu kati na bomoi na ye. Mutu wana akomi na makoki ya kotelemela parce que Bible lobi toute arme forgée contre vous sera nulle et sans effet. Apocalypse lobi Jean zoloba n'Apocalypse. Voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix, ouvre son cœur. J'entrerai chez lui, je souperai avec lui. Ma soeur, Yesu ana posa bomoi na yo. Nzamba ana posa za direction ya bomoi na yo. Otambwisi bomoi no yo moko tango molai. Batak ozokuta nango, muta koki ko bimisa yo vainqueur.
Moutakoki bimisa la tête haute. Isaka Yesu Masia. Ma soeur, acceptes-tu de recevoir Christ comme Seigneur et Sauveur Nabo Moinayo? Oui, pasteur. On dit que tu ma belle, ma soeur. Amen. Je vais prier pour toi. La lo samo. Mokondi Yesu. Mokondi Yesu. Kota Nabo Moinanga. Kota Nabo Moinanga. Nayambi yo. Lokola mokonzi pe mobikisi. Lokola mokonzi pe mobikisi. Nabo Moinanga. Na kombo na Yesu. Amen. Ebela bipa ezali yo. Demano etonisama na esengo parce que nous célébrons le ressuscité. Alléluia. likolo lobiko na olembi esika tozokende moto wana alingaka te mituka ezalaka liboso ya portail na ye lokola aza moto moko mokonzi ayebani bamituka neti abie wana alingaka te tokei Yaya, pardon. Pardon. Odike yo poko molekisa eh? Nazotuna ya ndenga mabete ba. Tina kututamula kaka ya, sikola mimi no Congo miracle pour la guérison na yo. Ya kasi ona lobi ya na yeba to soki koteni. O bitosu to komi. Oy, lupango, oti. Oy landi to wana. Lupango c'est là. Oy sana ba fleur o banze to telemi wa. To komi te. Troisième parcelle wana to komi déjà. Wa porte à Bordeaux. Porte wana, on to komi. Oh, ok. Maman. Eh. Y'a tout qu'un dété? Miracle! Eh. Miracle! Ah, ça va être démon. Ok, viens pas. Viens, hein, maman? Miracle! Hein? Bofe, yo bomengo boy, mwana azotungisa biso na mboka. Kelasi te. Mwana akomi matata, mwana asi aya ekisasa sanza mibale. Tokele na telefone, tozwa réponse te. Tokele na foni, mwako yango toyina mbala kaka. Mwana na yo asa aya tungisa biso na mboka tomoni pasi boye. Oyo nyonso mpo nga nasaleli yo mosala. Nasali elanga ekomi na ntango akobuka okomi na esengo mosala nyonso nga nasali na semeki oyayo omoni yango mpamba lokola mwana pe akomi yo kamati mwana nakomi na esengo nini ko mwana okomi nde na esengo bilino nzako mbako mona esala eloko te ezalaka te mwana koti na motuka toyebi te soki accident soki nini mwana akende sanza mibale tozwa te Kulutu, beau-frère, makambo nyonso bozoloba wana nayebi yango te. Namona pe mwana te. Bongo mwana zawa. Mwana longa mboka kala beau-frère. Yango tobengaki toyeba akomi to akomi te. Namona mwana te. Nzakomba ye masirika. Mama. Nga namona mwana te. Namona mwana te. Mwana zawa. Mwana ke wapi? Mwana ke wapi? Mama. Masirika. Masirika. Nzita mwana ke wapi? Mwana huyu sanja mibala mwana na te. Beau-frère, Yaya. Nayebi te isika mwana azali. Kulutu. Beau-frère. Bayebisingaki na yambi bapaya. Pona likambo ya mwana, problème eza te tokovanda tokosolola yango tokomi pokwa chauffeur atika bino esika bokolala lobi na tongo nga na koya tokovanda tosolola totala ndenge nini nzela mwana yelaki po toluka le voisin moyen ya korécupérer mwana lokola tovandi kaka ona pokwa tosolola mwana tokende so ndako ezali chauffeur akopesa bino esika ya kolala likambo oyo eza likambo sanza mibale mwana na te. Tata Mwasi, motenga sipusi mabani. Tata Mwasi. Tata Mwasi.
Masilika oyo mais mwana ye yo kosi biso papa na yo papa na yo yo kosi mais mwana ye yo te iki likambo beau frère osali biso lisi dala ko sala biso maseki boy mama situ mwana oyo ekolivre ngai makila na ngai moko nazokufa paster mobali oyo fiance nanga nayebisaki yo wana paster nzoka nde aza ndoki yaya amemaki nga abi toke toluka solution sikoyo nani mobali yango oye wana aza nani mosuku azanganga paster nayebi te nazoka bambongo ezolimwa bazembe ezolongwa paster sambela mpo nanga paster nakokufa paster on capable de combattre. Est-ce que la Jésus Christ n'a pas moyen de la rater. Tu dois d'abord commencer par recevoir Christ comme Seigneur. C'est après que tu recommandes la bonne. Amen, pasteur. Mon condier. Kota na bomo inanga. Kota na bomo inanga pe. Tambwisa bomo inanga. Tambwisa bomo inanga. Kamba bomo inanga. Kamba bomo inanga. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Amen. Mais kasi kwa koya te peut-être ta moto te c'est pas ça le problème. Le vous avez mutu yende. Ça c'est pas la Bible. Les allez mon cadeau il y a la cérémonie. Non. Si quelqu'un est son Christ, il est devenu une nouvelle créature. Je suis le serviteur de Dieu. Ma soeur, il y a la commune à Yesu. Il y a la commune à Je veux prier pour toi. Je veux prier pour toi. Bon, faut que tu sables. Faut que tu sables. Ma beaucoup de polo. Bitumba, bitumba ya bundalonga, bitumba ya bundalonga, bitumba ya bundalonga, bitumba ya bundalonga. Oh Seigneur. Merci Seigneur. J'ai été béni Seigneur pour n'emporter nos zones dans la bergerie. Oh yes, bundelanga la longa. Oh Oh Jéhovah Jireh. Oh yes, oh Seigneur. Na tomboli koko okomonayo. Seigneur, talabampa papa. Pampate na yo Seigneur. Oh Dieu. Ma soeur, quel est ton problème? Oh Yesu. Qui m'a la combo de Yesu? Yo qui m'a dit. Parce que yaya ntesikota na nini oboye. Si yaya ntameminga na nini wana siku. Oyebaki. Occultiste wana. Oh ozoke pa na ye. Boyebani na ye na yo na bimi boyebani. Kaida yebite. Ngai ye aye ko ebisanga ha ke ata problème. Nani pasteur kasi nani ona ebisaki kanyo zaka pota yaya chimwa na ngene expliquer makamyoto. Sikuta yaya zobenga na siku nani mobali onga na esaki wana o baseme limwaka na bampo kasi ye wana te pasteur sokaza ndonga na yebi na nga te. Grand maître
Zambé. Ma soeur, tu as quelque chose à dire. Papa, famille nanga pas ngai kamana mobile nanga ili mtesenga bodo ninga zobelo moni bodo ninga ko bai maladi mweza akite siko ebisinga oso lina ede yo malamu oya na église na bisonga na kanisa tumsusu église ndenge na yo kuma kuna ebisinga ike pona na koma bien pour moi na koma malamu na sa mbongo na sa possibilité ko aider moi na ke na poto pona ba traitement na ye photo manango. OK, prière. Confie-toi à que la paix du Seigneur soit avec toi. Ma soeur, je suis là pour toi. Non, Bible le dit, oh, yakoyoki soni liboso ba ko la suka ma sœur. Confie-toi na Nzamba qui ça. C'est la seule occasion que Jésus t'accorde pour ta délivrance. Ma sœur. Yaya Bodo mwana yo. Yaya abomination. Inceste. Diable a délivré. Bitumbe, Ezamune. Toi, démon, je te rappelle que tu as été vaincu sur la croix. Tu n'as aucun pouvoir sur ces âmes. Jésus est mort à la croix pour que ces âmes soient sauvées, pour que ces âmes soient protégées, soient guéries. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Je connais mon Seigneur. Amen. Je connais mon rédempteur. Il est le dernier. Mon rédempteur. Il est. Amen. Rondo popo. Papa, nous sommes Guna. Retour à l'esprit. Amen. Jésus. Oh, papa. Rondo boye karaba. Oh, sois protégé au nom de Jésus. Sois protégé au nom de Jésus. Sois protégé au nom de Jésus.
wabyoso bikali mwenzei ngani muzibwa kuitaba wabyoso bikali mwenzei muntu kuitaba bwa kushia butumi kutiba kwa bwei muntu kuitaba bwa kushia butumi kutiba kwa bwei wimana kumpala kwa bayuda mutu chanana wimana kumpala kwa bayude mutu chanana bakwamana lazalo kubika mulufu mutinanja Yesu munda mwenda mulele zambi munda mwenda mufuila zambi munda mwenda mubika zambi yeye mfugi wa vyoso Chilowe yo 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 mwana matusi wewa Chilowe yo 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 Njibwa kuku faniza nyingani waluwe wa kujifumwani Jiba jaba jabuge jajigadina Leluji usuma mugada wa butumbi Bakane basantu bonso Bantu amezini batu banenai Bakusumbi jibutu kunimunya Kwa mila ipanda njilei Bakusumbi jibutu kunimunya Kwa mila imaweza chama Ngani ujibwa mujuna Ngani ujibwa mukufana Ngani ujibwa kumujua Ngani ujibwa kupimanina Chilowe